David Wembe, masolo balabala, mbwakanda yeyo akiti na mboka. Nayebisaka bino, makambo ezalaka ngai komisie. Soki ayeye moko, seke eza grosse affaire ya mike mike te. Secha, bienvenue. Voilà, donc plaisir à trop. Oyebi ka esali na marque surprise quoi, donc naza na plaisir à trop bika Luanda. Présence na nga moko eza kaka ke naye contact parce que na mois d'août, juillet, toza na tournée moko boye na niveau ya bakafufu Lunda, et puis to na production moko awa. Yango amoni na ye nga moko mpona konégocier, et en plus na ye spécialement mpona couple Wabelo. Wabelo, Nathalie Mvula. Nathalie Mvula. Motema ya Wabelo, donc Wabelo. Mariage na bango eza lobi, esengai présence na ngai. À part wana nde na ye mwa bacontact mo privé mpona boulot, mais na ye uniquement mpona mariage ya Nathalie Mvula e Wabelo, Marcel Wabelo. Kaboso, omoni yango ndenge nini? Couple yango bafuteli yo billet, elongolo Kinshasa ti Lwanda, omoni yango ndenge nini? Mais nakomona yango, nakopesa bango d'abord merci. À part wana mpe eza considération. Naza déjà artiste oyo bango balingaka mingi. Et par là, na album wana obimisa, baza na morceau, baza na titre moko nasala ye mpo na bango. Et puis bon, esalaki ke jour ya likolo ya libala na bango, présence na nga mpe ezala. Yango mona nakombi mboka. Emo mpo na bafani na yo nyonso. Bafani na Kabose, nalingaka bino trop, nalingi bino trop. Na ye dans l'ombre, na ye makelele makelele te. Mais bato na sese bayeka. Voilà, nga kuna kamwe nayeka na ngai pene. Toza muta makambo, oza muta makambo. Oyebike na comprendre te, namoni 1000 giga na pointe, namoni yo na pointe. Ah, oyebike elekeli nga oke, nga nayeka na ndenge ke non, sans trace. Tozalaka monene. Voilà, oyebi kaka make to nabatami, mais badécouvrir nga kaka. Oyebi ke bon, plaisir à trop. Mais en tout cas, boulot ozosala yango bien. Normalement esenga mpena boye, moto faut kozala na contact ya masolo quoi. Plaisir à trop. Mwa bambote na bato ayo. Bon, plaisir à trop. Napesi Nathalie Mvula, Nathalie Mvula basalutation, et Marcel Wabelo basalutation na yo mpe toujours, toujours. Donc nabosanaka te Sylvanie Makoso, 1000 giga toujours na pointe, CV Kiara. Voilà. CV Kiara, toujours basalutation na yo, bachouchou play, bapile petite sœur ebele, vie na nga Baudelaire Kuyena, vie na nga Koli Villa, monument vivant. E nabosanaka te tata Kibokolo Serge, nabosani te sénateur Paolo Tudilu oyo avalorisanga mpe na mabele oyo. Nakozala ingrat te, napesi merci. Voilà, donc bamerci à trop, basalutation. Mais tokokutana kutana, tokozalazala na mwa bacoin po todévelopper quoi. Ah, ezaka arrivé, mais na hotel oyebi na po tosola, mpo masolo ya kosolo eza ebele. Bagrosse affaire. Voilà. David oyebi masolo balabala, tozobima sikoyo na aéroport. Bamanager ya mboka oyo, bango wana baza présent, Farel Mille Esprit. Donc bosanti Sylvanie Makoso zalaka na David Wembe, c'est vrai, kiaka na mosika, tosalaka kopo ndongo olingaki. Donc eza nango te soki ndenge nini, oyo eza baaffaire ya minene, esengaka makeyele te. Ayozwa mbongo ebele mwa mobali oyo, esengi te ke boya kotia bafanfare soki ndenge nini. Mais makambo nyonso nakoyebisa bino, bozala branché na maso ya balabala, on est ensemble, tokos.